www.casarima.fr. No kiyo ye bagandenge nini kutu na pastela ye bagate me yo ye bagandenge nini ndoki musala na yalo bagakama gambo negative atavandi awa ye kaka negative de kative munoko na ye eloko moko ya positive ezalakate soko lebi na na lingina bala eh ke ba mibali ya mikolo yo bazalaka miti mama mama mimi akanzua yondi moza million yes ah beta loko na selo bana millionaire aza millionaire Lobali sous un millionnaire. Pour voir plus de vidéos chrétiennes en exclusivité, tapez www.casarema.fr. Kole Kanzambi. Ester moka benginga atuninga mugisha. Pona nini o dépenser ma mbonge belé na campagne po ekomi na 20,000 ndenge tozolo ba $20. Mais n'allez que pas na yo oza kutu na makiti anda kote. Wana esengolo sombata makiti mboko ya bien. Natalie nalobi yo zo mona makiti anda kunanga. Eza na valeur ya mutu oyo moko akoko bika na changu. Ka moko. Nalobi mi balete me moko muto ya teanga evangile mokolo tondima yesu tozalaki ebele me kampene wana ezalaki pona nga nga mutu moko siko sima nanga kombie babiki lelo ebele ndenge tuzakenda boyi kampeni nyonso tuzozala ekeki kozala tokeika koluka mubola moko oyo akoshanja koningisa mokili oyo ndo tuzozoma mbongo wana ma 20,000 totie mpo tokei koluka ka motu moko osakana na semence mokolo na ndima yesu ezalaki kampeni munene batie plus de $100,000 mais batu nyonso bandimaka na yesu na periode nanga monso bakwea bazonga sima mais ezalaki nga moko $100,000 wana ebandaki koluka mpo yo lelo vanda awa oyoka ngai mwana nzambe nalingi nayebisa yo ke motema ya nzambe eza bisika evangeliza mabele ya malamu okoki koseme eza koseme na kati ya evangile amen amen po semence wana ezokenda mpona evangile mwana na yo ti troisième génération bakobuka yango amen pesanga meni ya bie amen pesanga meni ya molai amen yes Mugisha pona nini boy? No, nazomo na lelote. Nazomo na ndelobi. Lobi. Nazomo na mbongo te. Nazomo na bato oyo bako kufa te. Bato bako pika na nzela ya kampeni wana. Amen. Pona nini nosomi lupango te? Eza ya kosomba lupango te. Eza ya kosomba bato. Bazonge pa ya Yesu. Wana oza nango na poche ekoki kobikisa moto moko ezalata 1,000 francs ezalata 2,000 francs ezalata na 20,000 francs ezalata $20 mosusu $100 mosusu $1,000 biso nyonso tosangisi force na biso tobikisi motu moko mundela asali campagne Osborne atema mbongo $1,000,000 na kampeni wana edi na bala andima yesu na kampeni wana bamosusu bakwea me mutu atikalaka azalaki edin abala lelo tuzobenga ye papa ya reve ya Kongo kampeni wana esalamaki mpona ye mutu moko siko soko ozotala ozote ya evangile kotala bato ebele te tala mutu moko nde naye koloba na mutu wana nayebisa yo oza millionaire
na yebite na solo bananga na lobi na yepo na mutuana. Amen. Sokeza yo pesa ngameni apie. Amen. Yes. Come on. Osborne a outi na États-Unis a dépensé na campagne $1 million et dit na balaye azalaki kamaradi ya Idi Amin président Uganda wana boma bato. Idi Amin a boya et dit na bala andima Yesu. Idi na bala zongi na Congo abandi na East ayeti Kinshasa bamuku na bauti kuna bamamo langi bauti kuna ba baruti bauti kuna ba, nani auta kuna te bamutombo basoni bamutombo basoni évangile na Kinshasa soke zo tambola pona moto. Amen. Moko yoko changer. Yes. Noko changer mokili. Yes. Na lobi ya mbako soko changer mokili. Amen. Komona situation na yo lelote. Yes. Tala lobi ndenge kosala loba komona realite ya lelote. Yes. Tala lobi ndenge kosala pesa gameni ya molai. Amen. Yoko tia oyeko luka eloko ya moke menzamba linga kobisa yo munene. Amen. Tala Yesu. Yes. Tala nani Yesu. Yes. Tobosa na makonfli na biso tobosa na o songolo ndumba songolo mabe biso nyoso tala Yesu. Amen. Po Yesu azana kapasite ya kozwa ndumba akomisi evangelist international. Amen. Grasi ya nzambe eyebi limitite. Yes. Ndenga kwe isagambula likola batu ya mabe pe likola batu ya malamu. Amen. Grasi ezana limitite. Amen. Yebisa vani pe meno grasi ya nzambe ezana limitite. Grasi ya nzambe ezana limitite. Bibe lobi bako yoka ndenge nini so kito keite. Nakope so témoignage moko ezalaki na mama moko abota gate loba bota gate abota gate abeti kenza na kati ya libala me abota gate na lingina bima na serio periode ya goma kokenda koteya evangeli bana na kati ya stade mama aye alobi papa ngana zana likamba ko bota te ne lobi zwa envelope oyo osomba bana na mais enveloppe oyo ezokota na évangile eri mbongo na iko kenda kote évangile bana na yo pe bazana nzela wana masakolite masakoli. Na sakoli simple kutu na tina maboko te azui mbongo ezalaki $500 apesinga contribution pona évangélisation na lobi mama kenda nzambe moko azui kana bana na yo ngana zui mbongo tofuti tozalaki na nyongo moko ya podium to futi podium. Mena kamwa eri na komi na Kinshasa na mona numere benginga. Kutu na bosa na makambo kala. Nzambe meya bosa na te. Ponga na kuta na gabatu ebele eri nyoso. Amen. Amen. Mama bengi. Est-ce que okoki koyeba mama moko a expliquer nengeza la kidalobi? Oui. Na iba ki mama pesanga $500. Azaki ya pembe boy. Ayobi se mwa. Ndenge na zolo ba boy. Kenza na bota kate. Ndenge na zolo ba boy. Na sali si mwa deja na boti mapasa. Dote lana ba yesu maboko po. Kokamo. Lola eza la temwe. Nga penaza la temwe. Eza na makambo tuzo sala awa. Eko ko zaleza ya lelote. Mekozala ya lobi. Amen. Mwana nzambe soko tie bondimi na maloba o na zoe bisayo lelo otali Yesu oyo babengi Alpha and Omega. Amen. Oya yebi ebandeli na yo pe ayebi ndenge kosuka suka. Ngana zolo boko suka boyote. Amen. Na zoe bisayo lokola papa na yo ya molimo okosuka bongote. Tia tembe tuaza tuzokutana na itazini. Tia tembe, ah, trois ans, tu sokuta na France. Et qu'on s'en appelle voyage à passité. Yes. Moi, na nzambe, période où tu komi na kati, mi bomba na kati à ma prière. Amen. Bosana mounene a problème na yo, kota sodie. Yes. Banda kotoka. Amen. Tika batuba sekaolelo. Amen.
lobi bakoseka yote lobi bakoseka lobi na fongola ki Facebook nanga na talibana na boti nini ye na makanisi mwasi nanga liboso akima akiko bota na mbali mususu alobinga na bota kate e na zota la bana nanga na lobi alobali susu Et ça n'a pas ton côté là-bas, mon lobby. Mon lobalisus. Ah, Yemsara. Lobalisus. Lobalisus. Yemsara Ndokinayo. Lobalisus. Lobalisus. Hey! Yes. Et ça n'a pas ton côté là-bas, mon lobby. Et les bananes, les communes, les lobalisus. Oh, à quoi somme à Kamoto Gato, Talio, le. Lobalisoso. Oh, qu'on voyage avec tes airs, on a quitté un aéroport. Lobalisoso. Ah, que tu la yes, on a beaucoup de milolo. Lobalisoso. On est que tout ce monde a éboyé. Tu peux se faire trois mois à cause de la wanate. Ere koya. Lobalisoso. Lobalisoso. Mubali wana kobala yete. Lobalisoso. Ni fowa nezoya. Amen. Na yeko pesa yo wana. Yes. Ozonga kuno yebisa bango. Amen. Lobalisoso. Mubala bwa kia loboza kitokote. Lobalisoso. Otali olobi. Lobalisoso. Yoka. Na upesa yo témoignage ya mwasi ya docteur. Mais ce qui a été moyen, ça a été. Oui. Voilà, ça, c'est secret, hein? Ah, secret. S'il te plaît, moyen, ça a été. Ah, stratégie. Et na longue na goma, pour y moi, c'est un docteur Aza, grand frère, y'a moi, c'est un grand frère. Oyo qui? Ce qui est un frère et un sœur. Amen. Ce qu'il y a? Azala kina mbali ya liboso. Ha? Mbali wana. Moyoka temunaji wana mamamate. Moyoka. Omoni vida biso za kubomba bomba te. Ato sekinga yo poza na li histoire na yo. Soko kukukukukuko seka seka ma histoire na nga yo. Yo peba seka ya yo kasi. Siko. Mwa mbali na ya liboso. Aboye. Amemi eti tribunal. Alobi na lingi yo lisusute. Mama Leli, mubali nanga limbisanga a boy, rien na kolimisa ite. Toke na toka wana. Po azui, mwasi mususu ya pembe yeza mwindu. Mwindu. Lokola bindu eza kitokote. Talata yomoko. Na kutana na ye na vile ya Kampala. Azole la Mayamisu. Ngana zoke nda kosala campaign na Kigali. Mubala uti kotikae. Nga nazo bunda, nazo lukande biye ya aviona uta na Kampala na kenda kotea na Kigali. Azalaki na mbongo na ye na mashiling ya Uganda azalaki ya 1 million shiling. Waneza lokola 350 dolar. Atalinga, aleli alobi mutu na Nzambi. Na yoki makambo sali na goma. Mubali ya bwa kisinga. Na kina ngoma na sambeli solo sezate ni ata voya nzambe ezolo belangate menazui mbongo oyo somba bie kendo te evangile eloko koma kuna yebisa nzambe na yo alo belangata liloba moko moko ponga na iba ki situation na ina lobino mbongo na kozo angote. Non, non, non. Si vous voulez, vous voulez bana. Vous voulez nini? Nzamba lobi soka umekiko boya. Obumi miracle. Na ye. Oh. Na lobi oke pesa. Menazo zwa mbongo. Omoni ezana mbongo mutoko zwa. Ozo yoke la tamawa. Pozo mwona ye azama besi kwa yazo pesa ndeyo. Ponga na kweko benga tapa teneri moko. Na lobi sunganga na kwa yoko zongi sa mbongo. Wana nasomba bie na kenda. Na teya na zonga. Na zui na tena poche. Na talie na yoki kali sakoli moko. Na ibise mama.
na un mois ozokutana na mbali ya vina yo mais auti ko sala divorce kala mingi te azana brisé hein iko na biundu aza brisé na motema ya kozoka ali kutu makamba ali masakoliwana te non le bi mbali oyo kozwa e koza la période ya kimia eh atalinga alobi ah yozwa mbongo ka okenda sakolia mbali lisusa ngi makamba mbali te bani ko sakola so makamba atalia na lobi nyosa lobaka e kokisha na kenanga akai koteya era na zongi na ville na yoki tsango ya docteur moko au sala treatment na kai kombo na docteur koko maona a muslima azape na eloko ya o bazaga na ko abonde la gamingi muslima pe aza na chapeau ele boya ba muslima wana el natalia mulimu ya zamba lobi o nde mbali ya mwasi wana eh lobi ah muslima grâce et bi limite te e koki kozwa kimbangiste eh ezwi mutu na na boîte ah et puis misé na boîte et commencer mon papa Christophe. Biso nde toza yesu yesu asa la pour aller non na tuna yo avo juger mutu yo uti wapi Yo vous jugez Numba, yo ebi vi ya mwasite. To uti mosika. Elo wana yo banaki ko sala ezalaki ndieni. Anga omoni na ndumba malamoko, ezala malamoko, ezala malebere bino nyonsoni. Bo ndumba ki kak. Anga na sala ki ezalaki kana mbali mibale nde na ekoti adi. Toza facile pona komona makamba batu mususu. Koleka biso. Natali muslima ngana omunde nazana ala boli ngana jijaga mutute ataba lobi mutoyo sibagate epananga soki peze epananga simbite bake mutu ya kwamba ozalate epananga eko simba te fosa kandoki wana okima mesoko andoki te eyo simba Natali muslima Nalobi nazoke na kosala campaign pembeni ya Congo Gisenyi na lingo ya autorité batu kuna na Goma na sepeli na treatment toke na nayo nazuye mafutile transport ndeko ya mwasi yepe tuzoke na nzela moko na ye siko ba ikutani kuna bisika tuzosala campaign biso koto tuzo sambela prière yekunaza ala wakbar eh ala ndaku moko jirema siko batoto zalaki na bango ba ifandi ma yesu ma brutalité ba na nzambe ozala na bibi no brutalité bino motika ye ngande na ina ye soka sala bi ala esali bino ni bino koto mobeta yesu ye motika ina ala na ye ala wakbar me mutwana muzomo na mokolo moko kozala pasteur eh ngana tea yete campaign esiri tozonga mena yuseke yo zamba yibisinga okuzala pasteur tokabona tokenda na ye Kinshasa nayo kasango mutu andima yesu mutasala ni andima apre inane nayo kasango azwi mwasi ya kobala eh Sango, aza mwasi nani? Mama. Nobi, nzamba mistike. Kokamo. Ayebi ndenge ya kokutanisa bato. Yoko kukuzala awa mbala zota na France. France. Ta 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 ta. Akutani nayo. Mwana ya nzambi, destine na yo soki nzamba bongisi yango. Soki yoko bebeza ekozala yo moko ndo bebisi me mutu yako bebisa ango hey. Akozala te Amen.
Zala na kondima. Yes. Tombola maboko lobe na zana kondima. Nazana kondima. Leno na lingina loba lokola papa na bana. Na lingina vina yo longola iloko babengi ko banga. Amen. Ko banga na vi ya mtu ezali somo munene. Ya solo. Ele kiki ndumba, ele kipe na kindoki. Eh. Yo zo banga okozwa nyosho ko banga zo prometre. So kondimi okozwa nyoso kondimi zo permettre. Amen. Siko spona ponyo se futaka. Na epsa kibatu soku toke pa nzambe. Mr. Kobanga na mama Kobanga bake pa nzambe basengi bango nyoso bakozwa. Ko bakozwa nini? Nyoso bangi ozwi. Nyoso ndimi ozwi. Siko pona. Kondima na Kobanga. Lelo soko otali docteur na happy eza couple kitoko te couple kitoko mais e uti na semence eh e uti na semence amen ya évangélisation oui biba tu es belle aux semer pour nzamba sala nga likambo boy eza ma semence kuto ko pesa ta condition te lobi na pc pona likambo evangile na zoyoka na zo pesa na umatsa na umatsa pona evangile na matisi pasta uzana oibi na lelo na zo sambe na lobi nzambe na lingi mikoleko ya soki na lingi ko sala campaign mutu moka tele malo ba papa komi tungisa te campaign wana nyoso nga moko na sali nini futa baide ezambai yes amen. Amen. Nazana kati ya bureau nanga nazolanda pasteur a deboya zote. Alobina lingina somba bato moko oyo kotambula na mai bato wana ezala ta na salle oyo ko kikovani za ta 1000 par so. Soki ba ba pasteur to lingito pema so to sala conférence to koti na bato wana to kei na océan. Oui. Ma chambre ezana kati sa de fête na kati ma hotel nyose za na kati mais elle nazolo bana ba américain balobi il faut to somba ngo 100 millions de dollars eh mais ozolo ba te pepe ni zokaba zokaba 100 millions combien dollars skopi sikanga na vandi ezaki dimanche na linga na kota kotea balobi 100 millions de dollars. Mbonga wana to sengi gouverneur bakangio yo kali kambo pasta sale alobi na lingi 100 par 100 o bako pesa 1 million dollars 1 million dollars 1 million dollars nalobi nayoki nayoki viete nayoki alobi 1 million francs congolais nalobi dollars natali lisusu na matisi volume yalo baga malembe azolo bana anglais I want one person who will give $1 million? Oya kopesa 1 million de dollars. Esengelo mana film one. Eh. Batu ba bima, talaba chief. Bazo bima, bazo bima. Alobi protocol banda ko konte. Babonde 1 1 1 1 1 100. Alobi ba oya bazoya, mozongo. Eh. Ba protocol ba yi, ba simbi maboko. Balobi papa lobi mozonga. Ba chief pe basali nini? Bana na ye église basali nini? Ozomona Aniga kinga moko na pesa. Bazongi basali ni bavandi. Siko bisika na vanda kina lobi mtu ya sambe la ganzambe ya wapi? Oyo ke nazongi na ndako na changer na ma prière na ngana ma mentalité na ngana na 100 millions de dollars. Na lande monsieur mususu pe azolo ba to sombi yango bazola kisango toza na nyongo te te 100 millions de dollars cash ba eza ku évangélisation te bato o ko to lobi to sombi bato eza kana ma ya fleuve hein
Ce qui est to kenda les trites, l'église mobimba, to koti na bato na biso toketi kisangani, toza kuna, tozo lala, tozo lia, tozo yemba, tozo adore, tozo salama délivrance, tozo kota masodier, mais tozo ka likole ya mai. To kimbi sika moko etelemi, to bimi to tali tali to kagi ma photo tozo ngi na bato na biso. E kimbi sika mo tito kozonga. Ambiance moko spirituel. Tena lobi. Mais après ça témoignage à lobby, alors il bat on yo sozo mona lelo ba opesa. Ba banda bongote. Bazala ki ba bola. Na nzenla ya maboko nanga na kosakola likolo na bango. Lelo ba komi ba chief, ba komi ba millionnaire, yes. Ba komi na ma société. Yondi mo 100 millions. Oh. Yes. Ah, beta lo kona selo bana millionnaire. Na 100 millionnaire. Lobali susu naza millionnaire. Naza millionnaire. Lobama kasi naza millionnaire. Naza millionnaire. Ata realité nyoso lelo ezo loba uzate. Kondi ma realité wanate. Amen. Kondi ma realité wanate. Amen. Amen. Realité manyongeza. Realité mboga kufuta ndako. Ezate. Est-ce que kondi ma realité wana? Rien. Réalité malade moko ezolo ba yo il faut ba kunda il faut ba opérer yo kondi ma réalité wana te. Amen. Lelo na yena komba Jésus. Yes. Ko changer réalité wana. Amen. Na lobi réalité wana ko changer. Amen. Na lobi réalité wana ko sala nini? Et ko changer. Totanga muke bisika totanga kilobi. Tomona mwasi azaki na réalité moko. Na ndenge changaki. Des lois. Tu m'entends ça? Des lois. Totangi des rois, chapitre 4, verset papa. Bandana verset 1. To bandana verset 1. Des rois, chapitre 4, verset 1, lobi boye. Une femme d'entre les femmes des fils des prophètes cria à Élisée en disant: ton serviteur, mon mari. Tanga ozoti yango pena lingala po ba oba ebi français te lokola yo ba yo kapelingala. Totange na lingala boye. Moi si moko nakati na basi ya bana ya ba prophète. Aganga ki epai na Élisée pe alobi boye. Mobali na ngai mosali na yo. Azalaki mosali na yo na kati na eglise. Njokande moto na nyongo moko ayaki pona tina ete aboto na bana na ngai akomisa bango baumo na ye pona mbongo na ye. Elize atuni ye boye. Nasala nini pona yo? Nini ozali na yango na kati na ndako na yo? Ye alobi nazana eloko moko te. Mosali na yo azalika kana mwanda ba mafuta na kati na molangi. Pe ye alobi na ye boye. Kende senga na libanda epai na baninga na yo ba milangi ebele ya pamba. Mpe ko senga yango mokete. Na tangu yo kokoma na ndako kota na kati na ndako na yo. Kanga ekuke na sima na yo pe bana kotia mafuta wana na kati na milangi oyo yo kosenga. Pe yo kotia yango kino nyonso ekotonda meke. Boye ye alongwaki epai na lize pe akangaki porte na ye pe abandaki kotia mafuta na kati na milangi oyo. Na suka nango asenge epai na bana na ye bapesa ye molangi mosusu. Bango balobaki ete milangi nyonso esili pe mafuta pe ekatanaki. Betela Yesu maboko makasi. Tuna vaze wana miracle ya ndenge nini? Wana miracle ya ndenge nini? Tuna eske na vina yo mona miracle ya boy? Eske na vina yo mona miracle ya boy? Oyoka yango na sangwe? Oyoka yango na sangwe? Okomona yango avokufa? Okomona yango avokufa? Maboko neza nani? Ya Yesu.
God will make a way where it seems to be no way. He walks in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to this side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. God will make a way when there seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way. Na mwasi moko na sakola na sakola tu sakola nazomo na kombo na yo ezala wala Petro Petro Petron Petro koko zala Petro Petroni bakomba na biso na kombo eza kabongo Petro na mona Petro onazolo ba akufi si bana misato bana misato ba kufi kombo donan ah Petronel bana misato ba kufa bana misato ya basi Aza mokoloni. God will make a way where it seems to be no way. He works in ways we cannot see. He will make a way for me. He will be my guide. Hold me closely to this side. With love and strength for each new day. He will make a way. He will make a way. Zambe nanguya. Zambe nanguya. Bate la bombo. Que yo soy
ekangami yango na bonte yo yo de monsugi lobari loba moko bansela nanga ekangami zame na guya zame na guya zame na guya zame na guya batse la bomoi nanga mazike nusu ekangami yango na bote yo yo de monsugi lobali loba moko banzela nangai efungwama zambe na nguya zambe na nguya kindoki nyoso basala ebo mabana na yo yamba moto nazomo na mama moko azandoki na kati ya famina na yo ndaza laki sima ya koboma bana na yo ayotulize mwana moko oya uta na mboka ayana ndaku na yo mama yebisanga mwana wana zalaki mwana nani nazomo na mwaka mwana moka uta na mboka ayana ndaku na yo kwa boma bana ha eza solo eza koko ya mobali na ngai kote ya mobali nanga abana yuko beta bana na yonze te ya mutu bazo kufa bazo kata abeta kaje kibota na umo na mwana na yo ambali po abaya aketi Lubumbashi zana Lubumbashi pe azo gunisa makuna makasi zambe nangu patela pomoi nanga Bikuke nyoso ekangami Jambe na bonte liyo Yonde mosushi Loba li loba moko Banzela nangai efungwama Jambe na guya Zambe na guya Touch Simba Soka telemi na koloba kali loba Moko Kobanga ndoki ya vina yote okay. Eza erer Yes Soki ndoki ya vina yo Alonga yo ezalaki na period ya ignorance Come on. Bah! Yes. Meyo mwana ya mogisha. Come on. Mwana ya parlement céleste. Yes. Mwana kota gana sodière. Yes. Hey, hey. Sakola. Na loba na loba te. Loba. Akomona liwana yote. Yo komona matanga na yeme ya komona matanga na yote. Amen. Yes. Beta milolo na maboko makasi. Yesu aza malamu. Plana ba gonyoso. Eh. Ba osala ma 0 heure butu butu. Po ba koisa yo. Aujourd'hui. Lelo. Eko simba li susute. Amen. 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 Yes. Oh. Na yambi yangu. Pona nini? Yo pesa ka semas. Eh. Yo pesa ka dim. Eh. Bakulonga yote. Seba. Mabeza soko lye dim. Me soko ko lye dim te. Ndoka koleka wapi? Akoleka te. Oh. Dim. Osakana na ngote. Amen. Dim eza spiritual komba mobimba. Eyo zo pimisa boy dimo pesi yango. Yes. Mala moko nzambe alobi nga nzambe abitumba. Pona nini? Soka moni dim abimi nzambe abitumba. Amen. Wana bolingo ezate. Eh. Wana bolimbisi ezate. Eh. Ake iko bunda. Okay. Pona ba oba zo bloke ma chance na yo. Sefa. Ba oba zo bloke ma mbongo na yo. Ake iko bunda na bango.
tangi na kati ya Biblia mwasi ya prophète. Prophète auti kokufa mutu ya nyongo ayeko zwa bana azwa bango basala bakoma ba esclave bafuta nyongo o baliate. Siko na ko comprendre nini boma papa kufa tension. Nyonge koko boma tension. Soko sana Yesu tu moni muta beti crise po azui credit ya bato lekeli ya beti crise akai ko lala lif akai libela. Po na nini? Bato o ba pesa kama credit moke bana bango. Bazaba ndoki ya kosakana te oko kendo zui credit na bank bazaba occultiste avaba pesa yo mbongo wana bakotisi yango na kati ya chambre balobi ako kakofuta mbongo oyo te nenga sibi bongo na biso afuta yango te tuto zwa lopango na ye siko mwana azambe yo prier sodiere okota ganite ni dim oliaka yango mais ozui mbongo o deja batie maloba ya kindoki ofuta yango te po mutu azo pesa credit e fo pesa eloko ya valeur eleki mbongo o yazo pesa yo na kosi eza bongo te soki ozo luka $1,000 mutu akosenga mutu ka ya $6,000 po soki okoki kofuta te ya teki mutu ka $6,000 a gagne combien $5,000 era zo pesa yo mbongo wana alekisi yango na makisi atie maloba ya kindoki. Soki mbongo esangani na mbongo na ye, mutu wana zwa kama problem tina kozwa mutu kana ye. Po soki yo koki kozuko kofuta te epa na ye eza benefice double. Bala mo kuto futa te. Ozwi mbongo olongoli ni dimu te okotini priere te kotu na Nzambe okei mala moko osangisi yango na mbongo na mbongo na yo. So ozwi mbongo ya boye ya bongo ya nyongo ava osale lango luka kota chaudière luka mugisha loba mbongo ona uti kozwango papa lobele yango ekoma mbongo malamu ememela ngama profit benediction ibile bayaka mususa uti na biro nanga $60,000 alobi eza mbongo na uti kozwa na bank papa tia pambola na pamboli pe abimakei lelazo sala ma intérêt akomi kozwa biloko na Chine alekana biro mokileza ya kobeba batu wazoti ya business puba envute maetwari ya baninga batu wazoti unga mandaku mikoloyo pona koboto na maetwari ya batu mwini mutu atonga ndaku mendaku waneza ndaku teza serkei serkei weza loko la ndaku pando koti ndaku wana po osimba $100 ekomi problem mutu koti ndaku ya mutu tia yeko kanga biloko nona ma television na ma kiti binyoso akangyo bimika mutakala tala imi ni fenomeni wana mebi ndaku wano zaraki mususu wana zaraki bongo te kune bisiko bandaki kovando zoso mwa 20 mwa 30 mwa $100 zoko kakofuta memo kolonzaba pamboli olobitika naluka mndaku mwako mwa ya munene okuti ndaku wana munene tu bloke ubaliko loba eri na zaraki na ndaku wana lipambo le zaraki me eri na koti o kotoyo makambezo simba te mama, kendo jene okota na sodier pendant 14 jours. Kenda wana bala kisayo. Oyo ki baka mana soloba. Talando ki ni vondo ki aza. Azo yo ke la mama mawate, o mama mbali na ya kufi mawa. Exacte. Ayeka kalobi ba prophète ya lukuta. Mbali na ya kufa na nyongona nga. Pe akufa futate. Siko na yeko swa bana na yo bake na kosala bilangana nga ofele tiba kofuta mongo papa na bango azwa credit pananga eske el papa zo sinye mukanda wana alobi soki na zoko kakofuta te bana ne bakotika na sima bafuta po bango bazana mbongo bazana ma relation hein bakomi kotambra na ma infraction ya ko dominer yo po yo zana moyen ya kolobate mutu alongoli na ndaku sapri ya vie toka ndaku nakna sapri ya vie bima uke ko funde na la police wale ya tikadi po kuna deja balieli mote kote la bango amen na lobi mote tumba bango amen eloko wana mwana pale masele soko mona kangote amen mutu asakani na ya sakani na Nzambe namba yes
est-ce que ma neza? Oyoka yango. Ndenge nini papa akufa? Est-ce que soki mutakufa alea nyongo? Iyo ndo kotika la kufuta. Kokamo. Ngana zo tuna papa. Papa mutema mabe. Oyebi difference te mwana na bana. Oyebi difference te mwana na papa. Papa na bana. Tsuko oyiko futi se bembe. E bembe. Olika ngambonge bele oyiko futi sande bembe. E bembe futa. Oboma ngo na tension na ya kindoki. Ko er papa so so nyongo wana ayebisa kyo sécurité nde bana naye wana ze esprit ya kindoki mwana na nzabe zo tambola petit lelo na mokili ti lelo na mokili huko za lovande au abazo nyoko lapo na likambo papa sala yo ye bagate o nda bana prier o monda huko ma dimizulu ba ye papa na ya sala boy mama na ya sala boy azwa elamba nanga aboy ko zongisa nalobi na konyoko la kabana na ipona elamba bandoki wa mitema mabe lobo bandoki mitema mabe bandoki mitema lobo ango doki mitema mabe soko boy ko lobo na somo na suspect lobo ma doki doki mitema mabe sini aliboso ye bandoki mutema mabe ndoki azaraga na vina yini mawate ndoki akoseka na yo likolo mais soka pesio mokongo asali ndoki sini ya ndoki aliboso alingaka mamususu wa matate sini mususu yeba ndoki alingaka yeba nyoso omo na mutu ma information nyoso alingaka yeba soka moni batu batelemi alingale kawana atelemi pemene ayoka bazo salani. Ayeba kama solo nyoso kaza na kati eglise papa akobeta masolo ya mutu nyoso lenga lataki malamboka beti misoka boya koyeba songola sambela ki songola sambela kite so ndoki yo yeba kandenge nini kutu na pastela yeba kate me yo yeba kandenge nini ndoki musala na yalo baka kama kambo negative atavandi awa ye kaka negative de kative munoko na ye eloko moko ya positive ezala kate. So ko le bine na lingina bala eske ba mibali ya mikolo yo bazala ka mitema mama mama kanzuna na lingina va cheke ba mikolo yo avie komi koko ya kwa esko yibi batu ya bongo bazala ndo kibususo so lukanani ndo kiyewana kuyibisa makambo na yote ye munoko na eka negative. Atona kise $10 na ningina kenda kolia malewe keba biko bako yoko poisono yo. Miyo nyoso na yibisa kayo. Efuti ya kali loba negative. Yo na muno kona yisana po kindo keza laka negative. Bunzambe za positive. Kobanga eza negative. Fwa eza positive. Biso to loba gabiloko o yeza te loko la eza. Oza na malade me ozo loba nabiki. Nabiki. Ha? Nabiki. Ah te. Mina somo na nabiki. O boy kondima realité. Kondimeza ko boya kondima realité. Boya kondima realité wana. Omo na soke kolongwate. Pour nino kondima realité wana. Papa nga na sala seta ya ko boya realité. Seta. Nazo confesse négative positive likola vinanga. Mais realité zo changer te seta. Moko le changer e kenda libela. Atozu mugisho bwa kiye kuna na zamba. Okuta ye kuna zo toka. Lingala nga yo ndam. Oh ya ndam. Na koti ki ni lingala na ebite. Lelo ekusali 3 ans. Tuna ba pasteur na nazoti ya bango malalesa. Mugisha baraka. Miracle man. Oye ba solo banini. Siko mutu wana soki to tiki asali 10 ans. Eh. Iko zala nini? Kokamwa. Asali ka 3 ans ya 2 ans ya pamba. Eh. Siko 10 ans. A combien de choses ma chaîne à télévision, à combien de campagnes, à la cour de grand. Cour de grand. Cour de grand. Et voilà le langage chinois. Cour de grand. A combien de cotonnes à ma stade. Hey. Pose à l'église, il faut mettre à ta 20 ans à qui. Oui. Ah oui, ça y est. Batouzo, il y a un barouti, banane, il y a un sali. Il y a un ministère. 1980. Il y a un sou, ça va au botam. Il y a un évangile.
bato bazo tala vie na yo ezo marché po ondimaka matiko taki ya mugisha. Est-ce que nazana muta ndi mindiko takawa? Yes. Mutu ya nyonga yeba kite profeta zana vile profeta zana vile zongo yebisa bango profeta zana vile azana vile aza profeti tiko taka tiko taka mokeba na manyongo wana molingi mozo. Yes. Mwana mwasa lobina yebi bisika profeta tiko taka azali mutu ya nyongo kwa yako zobana na nga pamba te yondolo kama mbali na nga weko boma ina matansho akufa. Oui. Mwana kimi na parlement celeste ya mikolo wana hey. Nana zala ki profete wana profete li oh. Eli. Mama nasala yoli kambo ni oh, yo za profete ndenge nino kweko tunanga nasala yoni yeah. Yoza liba tunatunanga bango nasala yoni ni yo zomona te oh oh luba vanda mama vandisa yazo distraire ba mama vanda sit down vanda nase mama amen amen alleluia. Amen. Pesang amen ya bien. Amen. A comme il dit prophète, prophète, tu dis, nasala nini ni kambo nini mama. Mama lobita la histoire nengeza. Amen. Amen. Protocol. Telema. Aha. Tikai, salam salanay. Amen. Amen. A comme pa Eli. Eli alobi nini mama na sala yo nini alobi mutu ya nyongo nenge tuzolo baboy soki solution zo amite bana nanga bakomi baundu pe azo sakanate a soda ana ma relation avec la présidence oyimbirenge zalaka beti masoro nyonso muli mutu wana amunene ayebiri na ministre eh soka simbio osili yo pokobi ko banga yebisa ato yebani na ministre ngana yebi ministre te. Amen. Yesu ya Nazareth. Yes. Yes. Mutu ya nyonga keiko bema dossier na la police. Eh. Akeya zimo konzi ya justice akeiko fundu. Ye mwana akei mwana ya Nzambe akepa ya prophète tikotaka. Prophète tikotaka nenga nazolo baboy makambe baby. Nini bayeko zwa bana nanga. Tosala nene. Matina katia onction prophétique. Alobi mama ozana nini? Tunavani pembeni ozana nini? Ozana nini? Alobi oh nazane loko te. Ha, wana olinga ko baby sa makambo mama? Kokamo. Oyebike mutu soko lobinga nazana eloko te. Na oyozana ngo Biblia lobi Yesu alobaki baboto loba pesa oyazana ngo. Siko na vitika ko lobaka nazana eloko te. Na pesa yo conscience spirituelle. Au moins, on a la pantalon. Et c'est la moine à bota, ce que c'est qui s'émance. Moine à m'kewana. Naïb sabango. Navi koyeb sabango. Koyeb sikolo baganazan et le côté. Koyeb sikolo. Pour la sombre, la galop pantalon, aux anna sapato, aux anna moi j'ai mon sakanango. Tile l'on a ajazan à mon azola qui s'est s'émance. Yes. Nous avons dit papa nous avons dit vina est à la bongo. Prière semence, prière semence, prière semence, prière semence. Amen. De ma secret à Koboma. Ba ennemi nyoso au bas entourage, entouré yo. Yes. Hein? Eh. Alors, bien, il y a le côté, mais. Ah, c'est un gemme à l'aube. Nana, moi, ma foot. Alors, bien, ah, on a dit, on a utilisé. C'est un go. Ce que le bac est l'aube, c'est un gemme à l'aube. Mais, on a dit, on a dit, on a dit, on a dit, on Mafuta na kubandaka na mafuta wana. Kendo devisa manzungu. Devisa? Defa. Manzungu. Turo ya mafuta te. Devisa oyeza na iloko te. Kanga. Tondisa ndakunayo. Banda kutia mafuta. Asopi. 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 Me oyebi mama wanazalaki mama ya kondima. Mama zondima tikotak. Azondima aujourd'hui. Po atuna te. A résonné. Mais nous sommes là qui sont prophète. Nous sommes là qui sont prophète. Prophète à l'objet, a passé l'instruction. Kenda, osala, boy. Loko la lobby na ebisi batu moya na milangi vide. Ya vide. Oya kotosa, azui. Oya boy, avandi na ye. Est-ce que oyenango? Eh. Tombola loboko soko oyenango mulangi ya vide. Yes.
Zamba pambule. Zamba pambule. Amen. Loba Yesu. Yesu. Tinda fire trois fois. Fire. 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 Amen. Amen. Prophète Alobi, on a ma futa. Oui, c'est ça. C'est ça. C'est Alobi qui est de Davis en Zungu. Qui est de Davis en Nini. Zungu. Tia nandaku na yo kanga port. Hey. Lilobe kimi. Prophétique. Écoute nandaku. Ta. Et te remézine. Bisika nga natinda galiloba. Ne bisike kendaku. Amen. Ndeza différence entre ba pasteur na ba prophète. Ba pasteur bango ba kanisaga liloba ezaka mate ya pamba. Ah ah. Liloba ezana liloba ndenge msusu mibale. Ezali liloba ya mate ya pe ezana liloba oto bengaka tikotak. Okuyiko yibusa mutu kenda. Na yibusa ki papa moko akote pa nanga lobi azambola alingazwa mbongo. Oyibi na yibusa ki nini? Na lobi kendo bi malibanda banda ko baluka na mabele. Baluka na nini? Abaluka baluka baluka bemisi chemise azongi na kanda alobi siko sakola msusu na lobi mabele oye simbi zoto na nde bozukoso ha lobi olingo bebisa loba amen kas alobi amen abimake lelo millionnaire oh yebu savani pembeni loba liloba moko Lobali loba moko. Umbara kona zolo. Siko prophète alobi liloba moko. Zwama zung. Eh. Banako sopa mafuta. Ah prophète. Esengeli ozala wano sala ma prière. Ah ah. Wano zangi kondi. Zama kama prière te. Sala ndenge bazo yibisa yo. Sala. Yo zandenge nini. Yibisa vandipe mero. Sala ndenge bazo yibisa yo. Sala ndenge bazo yibisa yo. Yoko kama hôpital, oyebisi docteur. Talanga boy. Soko za mama kote na hôpital, docteur lobi longola bilamba. Oboy. Okoboya. Olwa nazo ya kasoni. Ha? Mama ha? Soka ba Nicolas teloko alobi baba. Fongola mako. Ga. Okolo banga na mwasi ya batu. Na kamwe. Ah, ba mama batali nasi. Ba se batu na hôpital. Teloko wana ba mama ba banga kango for. For. Olingo linga te. Okoki koleke pa docteur Satia loboko kuna te. Eh. Atoza mwasi ya mokonzi. Mm. Ozwa loboko wana. So, yoko kena na hôpital, ozwa lobanga na lingi nazwa traitement na ndenge na ngai. Oh. Na ye prophète, osala boy ma prière ma belle ningana wana ndena kondima na na oh. Yebisakio. Ah? Sala ndenge bazo orienté yo. Soki balobi kota soder kota soder. Soki balobi jeune jeune kota. Sala ndenge bazo yebso vandi pembe na problème na yo linga ko sala ndenge bazo yebso yote. Proverbe na yo linga ko sala ndenge bazo yebso yote. Amen. Amen. Pesa ngamene ya bien. Amen. Pesa ngamene ya mulai. Amen. Mwasi azamwa sandi magama tikota. Yepa tunite po ayeba ki prophète aza prophète tikotak nazoke nako sala ndenge ayebisinga ke kuna divisi bitunga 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 te azwi mafuta ya muke sopa boy e osilate sopa boy e osilate sopa boy e osilate mama nanga ye mina ko mafuta ye mafuta miracle sopa boy e otona mama nanga ye nano na zomo na ye liwe ambali nanga ye ko moni sanga makambo ye elle est tondi atali mafuta mutu ya nyonga ye atali lobi lobali susu kasi ko to nyamo lobali susu marchandise yango oh na sakoli pona yo sakola na zobo nozo tuna bango nini lobali soso oko tuna bango nini lobali soso lobali soso e foye bana za mwana ya mosakoli loba lisuso na kama mbali moko tolitelemi na station atuti mutuka ya mbali msusu yake mwaka taxi boyaza na jeep
mutu ataksa bimi abaniko finga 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 fingi yo omenenge bazalaka makelele mubala kiti abimisi sak etondi mbonga tena likola mutuka alobi longola mbongo oyo za Valeria ya mutuka nayo ok olobi tro lobali sus papa te mongo wana otambula makelele ya pamba omuntu ka bola bola muzole kana nzela ko sala kama kelele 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 papa wana kuna bisika azota la kana kati ya saka azota la lar mi solo auta la papa itali mbongo o batuti alobi awa na o simba te alobi papa limbi sanga si tu plaisant mbongo na nzomo na mbongo clarité nde loko ko sala banguna nayo longola mbongo ya Valeria mutuka nayo popo na ko sala makerele pamba na nivo nayo lo bitro lo bali sus nazo kumba ya Angelo Verde na tuti mutuka ya mutu mukeka ka kini kaka atayo ke kati kati abime abandi ko sala makerele bi edi nazo kenda ko sala emission na lima kelele tenini chauffeur azolo bana bango makelele makelele mutukananga na bimi barulaji wazalaki wana na tali bango na bimi seloko na koyibisa etena lo bimozo na pesi kutu barulaji na zongi na mutuka papa babosa ni dosse ba chauffeur bisika za alobi opesi bango na lobito kenda diti kama kelele lobali lobali sos ah, quelle stratégie! Yoka, yozo comme un niveau à Kamba Makelele. Okobana Gosala Makelele, les sous na batuti. Okozala mwana atiko. Ta. Muntaswani siyo suko tu de loba. Loba les sous. Ah. Lulaji mokolomoka kangi mutukananga. Baiba benginga barubi bakangi mutukana lula chitika mutukana finginga makambo boy na lobo moni na opeso ka 5 minutes ya pambo ko libere mutuka wana sa ata sanfra atiete na tele ni mino na ina rubi bazo benga yo ka minute oyo pona bota bane bele allo na zo mona lula je numero alingina leka na hivyo na hubenga moko chef na yopenza numero 1 Quoi, je l'ai bien. Madame, on a mon accom. Dans le bilobal, les sous. Oui, à toi, quand on a un ami, on a sali qui n'y a pas. Au check, il n'y a pas à droite. Au parquet, au sali qui n'y a pas. Au moni, il n'y a pas au tiété. Mais il y a un petit mot qui est télé, au tiété. Oh. Kakawana. Toquez dans la police. Soit 20 000 francs. Ah. Oui, petit, on a ça gras que les rayons. À Tietembe, dans le bizera. Elle n'a pas ici, dans le bizera. Le bal est sous. Nazo mona bako kanga monoko. Ya bokolongo no ya nzoto ina ya kokende lisusu na mboka ya bapaya ezali deo ONG la santé c'est la richesse amemeli biso club de santé la santé c'est la richesse bazali na machine oyo ezali kolakisa maladi nyonso oyo ezali na nzoto ya moto otie makolo na yo na mai batie nzoto na yo na mashine maladi nyonso ezali kobima yango moko na malembe nyonso tala ndenge maladi ezali kopakata mbangu tala mai ekomi noir mpe salite elingi koloba maladi nyonso ya nzoto na yo ekei yo mpe na mbala moko moto atelemi abikisami mpe atamboli pepele spécialiste Ntongo Brian azali kobikisa rhumatisme diabète prostate mokongo pasi bavertige onga miso kilo estoma etungisa yo mbula na mbula tension ezilaka te batache na nzoto
spécialiste Ntongo Brian azali ko biki sape ko silisa yango bazali pe na service ya radiologie échographie pe ezalio laboratoire complet oye ko talisa maladie nyonso ezali ndeko kima kaka mbango na première rue d'Ilando na avenue Bonaké numéro 1 na limité industrielle Dope obengi bango na nzela ya singa na lombango penza tala kamata bik kamata papier koma numéro zwanoki 09 93 23 93 25 club de santé la santé c'est la richesse mbongwana na kati ya république démocratique du Congo www.gazarima.fr